TV, bah bébé tendance. Vas-y, Salé, Eh, bah petite à Chelsea, boye bisaya zape danger Teddy. Yé Teddy, Ozana Mbanda, Tonino Fernando, l'imbattable, et Zandeyo. Bah petit à couloir, de Napoli Lipemba, bébé Chico, Gigi Siandani. Excellence, Athanase Matenda. La robininho, il bolobi, il faut les alawa. Si. Maï bangal pang. Voyons, on dit que pang, moi, bien en dame. Brico, il fallait que je sois aussi. Fallait que je sois. Bien, vous avez dit à cadastre. Beaucoup ça va aider ou anaté. Et là, il y a traçage. Pour la bonne, nous avons un bloc de 10. Bloc de 9. Il y a un bloc de 13. Il faut que vous ayez awa. Boye bobuki awa. Craquer, botti mourir. Oui. Déjà, bon. Déjà, 30 cm. 30 cm de plus. Oui, pas on est sur ah, donc. Là, tu n'as pas dans Nazana kata pang na ye. Zela nakata nakota le pang na hapo na. Ima na kwa kana kameto na ba. C'est Nazana pang. Non, tout ça. Nazana pang na. Nazana. Te, oyi kasi yemo comme de bisanga. C'est moi. Na bimé pas na déjà. Bomona. Non, umbuka. Meto na ba. Bozomona. Meto na ba. Nazana pang na ngazo tini azo buskile ngai. Opi lo hangu na yo. Nazana. Nazana mo sobo oyi boko il faut pesa ngai. Sav. Nakubipe bino bola plenga. Bantu ya mugiji soko za kuluka jigambuza kuluka. Nazana lipang na. Uri nyimuntu. Ngamba kama natekela kiwango. Natekela kiwango. Papa ji. Oyibanga lipang. Bricole. Dans cette quartier, mahangu izai bala. Pourquoi? Ukotaka na Non, ça c'est ma belle, vous prononciation mo ya bien te. Ah, lui. Tuliba kolomba. Tuzami kolo papa. Tumepesa respect. Oyo kakaza kina kisi moko soki nini. Abeti ababa bunda na mutabeti kutiti na mimi isari mundele. Ah, yo, merci. Kubeta muntu kutiteto. L'État, on a parti chez l'État. Moi, j'étais ici, ton quoi. Ça, moi, il pas puis jin, papa jin woi, papa iza jin ya. L'État muto kata jin woi. Benga mona na yo wana, yebisa akabo na mona. Ah, moni. Poto zero kana disa moni. Izaki na kora nani? Ah? Akori na yo. Yo mtu ankula zaki. Okanisa kisuki bodingi mwana na soki mwana na dingi mwana ngande bo zo pang msuri kali. Lui, omoni bino bantu akala. Omoni bino bantu yakala epi bangala bantu iluza kulwana tikolo ya nzeta
oza kotema liboso ya muluba moko oyo ozalaka te ozosala makambo kaka lokola fo masango nyonso donc nyonso ozosala yaka lokola moto alamba fo masango point lui kokanisa te ndenge ozali wana soko ozwi nyovi upetiki na nzota ozwi nani jaribu tiaka tioko bayebisaka ngai na point okende kusoma bana na ji à partir d'aujourd'hui ndikwambe je dis et je répète nabengi bato ya kadasi papa zonga kuna kozonga na pana yo uzina terenetre ya zonga na yo bengi mona yo mobana tu lui dis jibala izina c'est fini na ringi kuyoka susu lokuna ngana tu soko ngana bala na tadiloko akola na tadiloko na bon babala na tadiloko atika wo yanga mafike mais j'aime bien nzela yango terenetre zonga na koloba na yo ko terenetre yo na ebine na osola no bien dites-lui bon tout le monde va que se respecte au sodi ambwa na kuluka bambwa mais encore bambwa tsoko sodi ambwa mbwa dinga koyoka komona mutadi ambwa te wimbwa mbwa ka bangona kata dis lui ici toi-même tu as bien dit un boulot pas qui se respecte papa na ça monte ya pamba to na pangu ngata atika ko wo no wango ina ya stade banta wo loko ya stade te ya chana na o nga o tu wo te monter na fois devant moi. Baby! Oui, chérie. Là, mon téléphone. Oui, alors bonjour. Oh, maman Beloti qui nous. Boni. Oh, bah, fou, vous voyez. J'arrive maintenant, j'arrive. Ok, chérie, nous, on dit ça va. On fout, moi, et puis, Néné Sous. Mbik. Non, on peut prendre le mic, non? Non, je sais que c'est ma casse bon. Hein? On peut prendre le mic? Téléphone. Ok, d'accord, maman Beloti. J'arrive alors. Ah, d'accord. Ok, à toutes. Oui, que mon ça on dit raisonnable. Mon ça on dit raisonnable. Parce que mbi quand on sait que aux bana que j'arrive au bimo que no tika nana tika là. Oui, bien que ngana ke musala, yo mto tika là pour soin ndaku oyo. Parce que non on soin ndaku. Tani ndaku ça te passer ne so komité na cuisine na olamba. Oui, bien que faut mto lamba. Si ko zo lubana no c'est ça que j'arrive na te so mbika. Après tout achète ko so mbika te. To mbika te. Je ne t'aime pas. Non. Je ne t'aime pas. Na combien na château rouge na récupérer biloko na hier. Non. On ça après. Après pas maintenant parce que moi je pars au travail. Tu restes ici. Travail. Non. Et bon, tu avais travaillé la nuit. Aujourd'hui, tu commences à 13h. Naïe, sûr que dans sa course, il faut installer. Il faut course, il faut qu'il il faut aussi. Au moins, bien que la préparé pour la zone bimalin. La zone bimalin, il faut ça prendre soin. Il y a un dac oyo. Il faut ça la mondaine. On s'est la mondaine, nous allons que Zambika. Mbika sont que Zambika après. C'est quoi, hein? Manissa, tout c'est comprendre. Naïe, horaire, nous, on s'en bien. Nous avons s'en te naïda rayo. Naïda ko na mieux surtout. Mais aujourd'hui, tu avais bien dit qu'on lamba avant midi, et puis après midi, tu es Moussala. Maintenant, les balous qui sont là, tu ne sors pas. Yondo lamba. Allez, c'est comme un fanti. Non, moi je sais. Ah, donc alors, boy, bon, nous sommes quand on colle, on peut tout coller. Oui, ça porte sa fricté. Oui, bien que ce mois, ça n'a pas fait, on ne va pas à moi si. Non. On est bien que nous sommes là-bas. À tout moment. Oui, tu es là-bas. Ça fait combien de jours que je suis en train de préparer dans cette maison? Mais ça fait combien de jours? Est-ce que problème n'est ça? Mais pour nous aider pour quelques temps seulement, pour quelques minutes. Non. Je ne t'aime pas, je ne fais même pas compte. Appelle-moi les assistants. Et puis appelle-moi les assistants, la CP, non, tu me bannes dans mon bimato, tu cannes pas là. Oui, mais mettez-moi ça pour le colo. Oui, mais ça numéro là, à quoi bien pourquoi moi si on est fou pourquoi pas bien? Ok, tu commences à déborder, chef. Non, tu commences à déborder. Pas juste là, tu commences à déborder. La déborder, c'est la vérité. Je sors. Obimate? On dit qu'on a quoi? Obimate, il a dit ça, obimate. Son nom, on a tiens, non. Obimate, il a dit ça. On a dit qu'on a obimate, ok. On a dit qu'on a obimate, ok. Nous, obimate, on est passé qui place au lama, la carte d'accord. Pour la moins, il faut la loi, on a faire au talent, on avait pour la moins, besoin de comment les candidat. Après tout le monde il ballot. Non, moi tu n'as comme il a ballot. Le mec il y a beaucoup de gens qui ne connaissent pas moi sur quoi, n'a pas lingo jamais. Au thème ça va dans la lingo. Et banandeni, yo no bangat. Ata mbota pa manga yo pesanga. La pesa yo. On poto de sangi sibiso.
mawa kaka na vana na ndima mobali loba yo na biso la moto boya alors lamba après tu as cohabitation de salingana ok okolamba na kata ndako ale obimate lo bangaite so kika ngamba bisa na kata ndako yo okolamba so kika na za responsabilité ba nyoso kina kayu na bimala kina kayu kuna olukelo ale okolamba na ndako oyo na biso na mali ya ifer ngana nyoko okolamba papa Moi aussi, je travaille. Tu travailles pas seul dans cette maison. Tu travailles aussi. Tu m'appelles. Jésus. Allez, on les dans la poto. C'est quoi mais qui sont bien allez. OK. Mais comment ça démonter? Comment ça démonter chez? Et ça va souka les bisous. Mais après, nous sommes africains. Nous sommes des Européens. Donc, quelle audace. Nous sommes africains. Quelle audace. En tout cas, franchement, non, écoutez, nous avons fait amis. Quel courage! T'as dit mon ballon. Pour te bondir, osez. Pour se permettre de tomber à l'immobilier, pour la rembata. N'a pas mon carré, n'a pas candidat sur la part. Bon, Nico, il y a un poteau, le poids, il y a un maxi, on va prendre un jean, la fille a fait un poteau. Et t'as allé la poteau de l'âme. Ok, Turquie. Ok, Moscou. Au bimi, au bimi, tu vas retrouver la poteau. Yo, le ballon, la poteau. Après tout poteau dans c'est normal, là, tu commences à niveau. Vous avez un gars, il faut que tu fasses un gars, comme ça, niveau. Arrête, il faut arrêter. Arrête. Je dis pas que ma mère arrête. Je vais les tuer, maman. Rita. Papa. Le téléphone n'a combien yo? Non, il y a nango. Na le bitsa une 16. Oui, nango. Kasi ozo se plate. Ozo se plate. C'est mec voisine na yo. Ba camarade na yo. Et puis na zomo na buzobo yo za na kati. Comment on sait non papa? Yo ngana tatala ba mutu yo kana. Mutu mo azali loko azali kiso dimate. Et puis ba diamant ya soka munene na bimisa, za diamant ya soka la kana ba pango. Yo kana se partir pango. Lo sete ko na pango pango. Ayi bango lo sete. Yo yebite ke lo sete. Pourquoi le sete? Papa, ça pourquoi le sete? Papa. Moi, c'est assez ma courante. Siko ndemo nzete sepana bangwana ndemo mbani nani yeso ba yale na amoni mwase ya bali wana asale ni shona malama moi ke shona moi sa pembe ya linga ya ngapo sani papa ça qui a linga wewe kati magambo yo faut telemela mo bien oze bandeli telemela likambo bien pour comme trop tard to regretter na wa yebite ote ko sieti madi wana ba grace no ko yunga na ba kwetsi wana tata wana tina lajo aza kupakula tioko azongo mona yina mbi chaque fois que tu n'as pas bâti bien mbi vous êtes mbi vous êtes dia aza kupakula ba dia msafu ya mikako akati mikako asa muze de kuba aza kupakula père wana na osela jarib une fois c'est tindanga imoko naza bokilo na yite basuka na ndenge babandi kuna wana soka zoko mona ngwese ngona yite nga papa nga memele ale mwasi kitoko auti luanda yeki yo mutaka mungu betele alimba kopi ya basi papa te yeki sa kopi ti ese ke yali ale mwasi yeyo wana mobali te ote ngali na ka ndele ndundu na ngai bosto sani tika siliba kwa sika sina ekule munga diya et puis ekolo yo ya itozo na msio ekolo yo te soki eza pebi makasi bongo tsa kombi ne fana moni tata na bango nzoto kote yo mpuku mutu ya kombi na ndoto asa kukam donc aso kamuna bakadeso asa kutandela kango likolo yo kana zile bandanga ndenge kasi dibala mo mengo omoni ba biloko yo tant mwana na yo déjà bandi mabe net libala ya yaka to vanda zolo mutu na yo mande fois pembe ye azana buzoba lwa ya ya nene sadam ligwaza na mabendenge na wote et puis alabaka clair alabi na potawa il faut que tela mwasi ni so uyu tozana bandano banteseda Maman, mais il esprit nous avons ma bête. Les ministres ont esprit. Ils ont monté massif. Ils ont dit aller à la conduire en famille. C'est une histoire. On a vu notre réalité, mais les Europe a eu puissance. On a mangé aucun sanga. Et ça tue dans la message à ma bébé. Aller d'abord à ça du domaine. Il fallait pas mère. Mamie ça, fallait pas bengambila. Vraiment c'est normal quand tu as comme il parle. Non, il n'y a même pas que l'événement, c'est beaucoup bête, c'est rien.
bambata bayemba bambata bamakofi eza motivaka bolingo. Non, s'il te plaît chérie. Au moins biso toza baafricain bobosana keloko te. Bobosana keloko te toza baafricain to imiter 100% comportement mindele te mamisa. Excusez-moi de Londres, on a 14 qui pardon. De Londres, vous n'avez pas ralenti. Vous n'avez pas ralenti. Vous n'avez pas ralenti. Na mwasi na kolinga pe mobali na ngape okela nga to za pe na tana biso yeka tout tana fond oui na moment to kabola ba horaire na biso nga na kenda kayo e bi nga na kenda msana nga pe bi area kenda ka ba bengi na téléphone so za ba bengi ke soir ba mbika ba yeli uti Afrique na sinon chez roko kete maman na benga nga to sola biso to e ba biso to sola o kete fo uti kala o ba so ya ndako ba déjà salité il faut lamba non mais erreur yo sali ya munene mobali ba me makaina ba vitesse te au côté vitesse mon autoroute 220 en l'air c'est pas du tout gay mamisa asa mobali na yo s'il te plaît oza ilogote eza tâche to somba ba cicatrisant pour tcha et aussi oza Europe eza solution za mboka solution. Oh, la Staline a fait assez non, jamais non. De Londres, jamais n'a allé de la soupe bébé. Pour la brutalité, il faut qu'il ait longué dans les bébés. Non. Hein? Ma fille, bonne la peau, ma femme, ma fille, d'abord, la famille n'a dépendant à l'angaï. Tu n'as pas la salle à ma carrière, n'a pas poto awa. Pour la famille, n'a pas vivre pas à la bière. Mon famille, ça n'a pas de problème. Oui, et ça ma famille, ça m'a pas de niveau hôtel. Non, fallait pas ouvrir un petit là qui n'est pas venu sur mon qui nous a non, il faut subir. Il m'a faut 100 mètres non. 100 mètres à ça là, ouais, mon ça là. Amisa. Moi, je suis pas venu pour bouger pour ces bandes là, monsieur Zébé. On a besoin d'un bisayo, je crois, au tir à positionner. Banga kutute akumona ngai. Mutu boka teka. Zonga. Wala sande ko. Ah. Yemna ninge ko papa. Yemna ba ko exana ex bis donc mutu ambogo ya kala. Wote mona soka na tembo wana. Papa. Yo ka peso ba yo pesa papa. Papa mo yo ka ngati so ba pesa. Mbangu ya kisi, mbangu ya kwa. Papa il y a grand frère Yemoko. Papa. Grand frère Yemoko a dit choix ma bé. C'est quoi ma conséquence faut subir. Papa. Moto ya bango ya kumisaka na barabara 50 francs. Ngana teka kasi, teka mai. Papa mama ko landa ngo tema ko. Profiter. Papa moi si on va lui payer bakota on a loyenge te papa. Nga François Hollande yo, soki uranga. Na lobisa ye. Ok nukusala mwana ngakana ina poto. Nani yo lo? Ngala portao. Ok nukusala mwana ngaka samet. Mwana bango papa ezala ala kilo na poto kuna. Papa. Balabia, mwana na bino 100 mètres ya timona ngai. Akoloba yen, loba yen, adie kimbogo ya dente. Asala rien. Soba ya mwana. Asala rien. Si on va compter ngo. Ah, tira kele. Bakula mascara moko boy. Anti wewe kamute fanda nie. Mwana na yo kasari mwana. 100 mètres ya tele. Allez, c'est quoi juste ce qu'on fait papa. Kumbuka seno. Non, écoute. Lulungwana no anguna bino. Luye kukungana na no anguna. Bembe. Aspire lote mama kangina. Osana kuna kaki uchuko betro kaka na 13 là wale. Nani? Na ba mascara wana. Mama vianga. Yango bina balu baru je sala bino ni. Juste c'est quoi? Je veux savoir. Mwana na yo chemona nanga 100 mètres na poto. Na yebiso biloko mwana nanga pesa. Pesa sans stratégie mon sans stratégie. Est-ce que vous savez une chose? Na saveni. Quand tu watch, ouais. Naza stratégie na tekele ya kote ya dar. Na tekele ya kote ya wese. Na tekele ya puipi. Ayaba kwa. Comme tu le sais, peut-être. Moi si fan nie wewe C'est quoi? Papa l'obela lui
quand tu parles du pimperji, vous savez quoi, pimperji, wangani. Yokanisa kusomba pangu. Yokanisa kusomba ngenda pangu. Yona chikoso muntu sakusukula na chikosa derbi boy. Zota sokimona mwasi zota nyosu na dibanda. Toli sukiao. Toilette wo yuza kusukanyi. Sokuna shaburi na toilette idindinta. Koto. Toi tu croyais que ma fille mwana ni mutombo jama kufutu konzubu tombela. L'homme de bichebi izati kambu ya niveau papa. Tanga tatana yende ngina sarkar na lolenda. Sakulota mikata. Sakulota kastim. Mutombongo ya kala. Bisa kunganga putu. Atikala kaka na solo ya babiye ya Zaidi ya kala. Ba nouveau Zaidi. Mbongo sesila siria nouveau Zaidi. Na ba mukomboso. Mungana muntu chana. Merci. Mais yebisa mwana na zuba ya mwana na yo. Biloko ya mwana na ngai. Azongisa. 100 mètres na bachangu na poto. Awa tozela bino 100 mètres. 0 mètres. Soki bodingi, oyebinga na zamungala. Papa, bolala te. Irak. Bolala te. Irak. Ah papa, moi été, rien à choisir papa. Rien à choisir, n'a bien la kembila. Mais c'est au monde il va on dit maté papa. Il va salinga l'ita, manaza continuer na zabu na zabu vimba. Na pota na on a donc il écoute même pas mon salle. Oui. Papa bere rango kaka. Ala za mtanivu na ngate papa ale na bakini wana vraiment yo loba na ngai loko. Ata mbota pata bonjour papa mayoko pesa ngango. Ala za mbala niveau na ngate. Et ça va beaucoup de comment papa te commis quand elle a raté mon balazet aux en a choité. Elle se fait que ça vie, monsieur Yomo peut me sauver, ma lili, banine, aussi un rose en homme tout pembe. Oui, ma lili a poto, donc, taïka, je suis exactement pourquoi, enlève-moi les lotos, c'est retrouver des années de ensemble. Et puis papa, il bat au pays, bino, boy, na bino, bon. N'a choité. Alors, courage, papa, courage. Alors ganga alors aozeli boko lela nzoto nanga papa zo betanga samawa na kokai ko supporter te franchement na benga mbila ezwa ki bon oui na mito za 100 mètres nanga en tout cas papa na benga na ki na bimsaki na bwaki biloko libanda na benga ni na mona te logne pembe nanga te poste na monika na signaler mbila ba kanga ye et puis kune azana asasunelo te papa. Oui, na récupéré biloko nyonso o ba bien nyonso o ezaki ya yenga na récupérer ba pesi ngango na ndenga bimya na bima bo pamba. Oui, le côté papa, le côté. Écoute ndenge ezana mo papa la lokola ya chela ko munoko na kin na. To kotala soki mbonga ko timo ana ko tinde se ebuta ba. Mikolo bana pasi. Ba olia matembele ne ba misana olia matembele. Bon papa, ça va, Kasnati qui est en calme. Non, le bin en bien, on obtient de l'eau, code, quelque chose pour la provision d'accord. Une femme qui a de la grâce obtient la gloire, et ceux qui ont de la force obtiennent la richesse. L'homme bon fait du bien à son âme, mais l'homme cruel trouble sa propre chair. Amen. Le méchant fait un gain trompeur, mais celui qui sème la justice a un salaire véritable. Ainsi, la justice conduit à la vie, mais celui qui poursuit le mal trouve la mort. Tu vas où? Écoute-moi, je te passe au nez, je te bien dis que je sors. Eh ben, le reste est à l'IOT. Mais Joyce, tu me diras pas que tu es sans itinéraire, ma chérie. Pourquoi tu ne peux pas laisser tes pieds sur terre? Hein, Joyce, tu n'as jamais été posée. En plein soleil comme ça, tu vas déambuler dans toutes les rues. Hein, qu'est-ce qui va pas, ma chérie? Tu ne peux pas prêter ton oreille à papa, vraiment. C'est désolant. Comment tu peux te comporter comme une citoche? Eh bien, ça ne te regarde pas, c'est ma vie privée. Ça te concerne pas. Je te dis, tu t'en tapes de tout ça. Je coûte, hein. Écoute-moi, tu dis à papa, dès qu'il arrive, tu dis que non, je suis sortie, je pars faire un tour hier.
Et puis, ma chérie, sache que la Bible dit que c'est lui qui poursuit le mal trouve la mort. Eh ben, tu veux me parler que c'est toi qui connais la Bible. S'il te plaît, c'est en toi T'as d'en quoi? décider. Dis-moi. C'est à toi d'en décider. Dis-moi, t'as quoi? Dis-moi. T'as rien de spécial, je te vois comme d'habitude. Merci dis-moi. beaucoup. Et puis tu deviens mais encore dans le plus royaume en des plus dimanche. cieux, je suis 100 fois plus spécial que toi. Va au Je t'ai diable, dit, je te tu dis. t'attires des malheurs. Écoute-moi. Ça, tu dois les savoir. Et puis, sache que nous sommes des Africains. Tu t'adaptes à des coutumes ou à des cultures que tu ne connais même pas. Tu n'as jamais été en Europe. Mais tu t'obstines, tu tiens la langue devant papa. Et Joyce. Eh bien, en Europe, c'est pas comme ça. Hein. Tout le monde a tendance à dire quelque chose. Et même toi, c'est quoi ça avec toi? Écoute-moi. Si on a un Likamboé, sa papa, je suis obligée à lui dire. Mais quand on bangue, tu n'as bangué jusqu'à quand? N'importe tes arabes, si tu as un problème, on lobby en face. D'accord. C'est quand à l'aise. C'est quand à l'aise. Tu sors tellement comme ça. Un jour, tu vas te perdre dans la nature. Oh, diable, tozali awa nyonso osalaka efuta makao soba eza sokanisi soba na makambo ezali nyonso ozokende na yo eloko moko ya awa yokanisi ekosala yo bosobama poto eza mboka ya moluka yoka ekoluka kuna ali kote oyebi mutation ekoluka nango kuna te yokani ndenge biso ye na bango bakosepela soki sele na we ye yokani bango bakosepela bakosepela te jamais oregle Papa, c'est quoi encore? Ça continue toujours avec des soucis comme ça. Tongo soro la mugiti pourquoi yo souci ga ya yale souci ya yale kasi te libanga 18 ndeke yo tia kuseka bongo rantinga ndem na osepela na sekati biso ni osuto na souci mais ya yo l'équipe nani mtaka kukonda libumu yote kasi mwa bilambo ataka 100 metre yangu wana ti ale bibabi abimindengo wana abimindengo wana mwa babilambo kuncholoka yo comme ça que dollar na yo bino kuta franc congolais. Eh papa, tu sais va souci à pam pam. Il y a l'enti à faire na poto à la focate. Ba obimisa on a parlé le moi na muke obimi na ko ndimo kene. Ata avocat. Mwana na bino bikolamba te. Ero ni pa bikolamba wana. Kasi akusuka na lete. Jure ezali mukue ko gamba ina kingwa. Ka buinga na opekisa ninga no yoka. Na seli tiku na fala mela zo ninga mela te ka ba souci. Ti wapi ngo ya papa. Ti wapi. Ti ka ba souci on a biso on a besoin na yo. Merci. Il y a una photo. Moi ça les oboya kulamba. Tu vas y tambeli. Tu vas tirer moi ça les bosses de la photo. Makamboza déjà consommé, c'est pas grave. On va attendre au raisonner mais belé donc. On a sala qui est fort na conseiller petite sœur bon. Si tu yoga yoka on a banzembo moi c'est ce que moni azo ba raison moko boye eza na ba éclaircissement exact donc faut mon Mami ça babé nyambila mais mon cher au moment où je te parle biloko na nyo c'est ça bloqué na lobby nyo c'est ça nga mutu na yo na za on a encourager na ko brancher yo d'abord ningo za on ngena salle surprise petite cérémonie na Londres à coopérer bien ça très gentil asa na coopération mo il fallait tout ça la mona yi na ko brancher yo na yebo sulula ko regretter te noko yebinga na mutu na yo encourager aliwa on sala ki mutu na ngai à récupérer moi vite fait quoi pour ba vitesse ça mon ngezo kende ba côté ko na palite zala shingai na olemba otse zo bon na mutu na ngai ampire mpangi ya eloko tse yo yebi biso tant to somba ba tête de lapidiste to sombi ba costume national boué donc makambi mona na ya noko zala courage ndenge zala na yebi que depuis ba kin yo zala kachir na ki mais comment on la pour un petit mois zala les zala poser to que restaurant to dansonner to côté ça moins idéologie à chocaris et puis on se casse quoi Albert Mbala mais n'est ce qu'il faut qu'il a ba DVD et puis que quand to ça ba DVD original hein laissez-moi que ba DVD original na talate distraction exacte depuis la beauté qui na zo qui repoti siku na za kananda et puis yo za na Irlande na za en France ils ala te. Et puis moi on a passé comme au week-end doye Alain Tchang. Bébé, chérie, daddy. Oui chérie.
Naza besoin. T'es voilà avec ma bébé nangai. Voilà. Albert en bas là. Non, c'est planète, c'est Mikolo. D'ailleurs, c'est planète Mikolo. Ça va bien. Nalobi, tout ça va gentil la vie. Bisous à maman. Yo, Bagimini. Fais bisous. Non. Chérie, Lobi, une casse. Nabia bébé. On a un non, qui est carrefour. N'est que ça, bacha. Et puis, n'a-t-il qui va pamper ça, moi, les awana. Dès que t'as la mademoiselle. Allez, attention, bébé. Allez, va chez papa. Papa? Non, c'est là. Va chez papa. On se tient pour la salle à la moune. Ni non, pour ça, non. C'est bien qu'on se tient. Mais va pamper ça, moi, là. Eh, où ça, non? Bon, va pamper ça, moi, la salle à la moune. Alors, tu as quand même gentil. Pourquoi plus gros ma cama poto ni son cam ni so poto ya poto mindele yo bundu changwa tu kona kino boete ma bale tu bala nek en loka to bote en fura balo on la so mo la taille tout la rappel biso de zaba congolais hein tout ça peut bloquer l'Afrique Afrique moi so ko bima bima na mo dadi où ça maman quoi mi bala nchasa bondeni oui mais que la poto ils ala bongo non dadi na fandi mingi non papa s'il vous plaît na fandi mingi na ndaku dadi depuis na botaki d'ici là no banda kayu dadi non quand tu vas te dire ngana vanda na ndaku yuzo ke kayu na vanda ndaku matika moi non mutaza moi musala muninga azate dadi oyi bango bien oh mais so lingi te nebisa ki on a proposé que to luka moyen to benga ba maman na Kinshasa batindira ngata koketsa ya wa patikala na mwana là c'est une bonne idée mais pour le moment o tikala na mwana pour le moment parce que ma démarche en pesa lelo na lobité c'est ça là to vandi na yo tout ça qui na mwana te tout ça qui boite oh le bien to zaina mwana ke bisiko to stokomi na mwana faut to za responsabilité na biso mi balé dadi parce que biso balé to ça ba parents na et nonga moko ah oui hein allez va chez papa hein allez soyez bisous allez bisous à maman maman arrive hein oh là là comme ça encore kokuru la gomelete bébé ngala za habitué te habitué te la ni on s'aime bloquer combien la photo non mais na makambo mais yeb ça habitué te la non mais na makambo nini ah mais yum to luka to bota dadi nga senga ko bota tina ba to bota sikoti to fanda yum to luka to bota oh zo ba responsabilité na yo non moi Soubate, hein? S'il te plaît, bébé. Ah, Soubate, au caillou, Souba. Non, Souba, je vais faire. Ne fais pas caca. Si tu auras des amis, hein? Tu sais? S'il te plaît, chérie, que c'est ça, tu parles. Bébé, ça va tout à la chakou, mais la tête. Il va que tu ringas la moi. Oui, on coûte la cacarine. Non, encore raté ma cam. N'a habitué. Arrête. Ok, bébé. Ça va. Petit. Ça va m'envoyer ma terre pour souffrir. Alors, long là. En tout cas, vous m'avez communiqué là. Na quel point papa c'est na moi été moi ça té chama après tu moi niveau na été et puis nga mo kama ndo lekila ngai na kitoko no na ba bien na okemi kabe pa moi mobali na chama nga ndo regretter mais par mama bolingo ba kota té moi na lobizala été mais et c'est pel singa makasi ndo sel atana ndimenti yaya on a sali et la bisaye basi so baba so sakana bamuti nana ara poto na pesa ale va yeba ki mitelenga na château rouge à kota ama babi mama be nana stabilité via ale ba te beleni ba encourager ba féliciter aller aux moi si mais les lo abosa ni nyoso wana nazo c'est la vie à buzo bazaki na mo nazo ici anga so buzo bana pakolanga na nzoto et na sans jamais chama webiko biso totondo peso ba conseil hein nga mona vandisa ona te yo ndeko na nga mobali yana te chama ondi malaka tanga mukolo moko te tikala jamais ko kwa na onga na ndalo bana lelo pinga raison hein o pinga raison au moins o Alain Salio abeje arrivé même ko vimbisa yo chama nzoto ya biscuit et puis famille na kid ba ofanda na bango te ba continuer toujours ko menacer papa nga ko menacer famille nga à propos maman non c'est ça bango chama tinda bakanga bango yo nezoze beta bango na fimbu ndi na sabo to kende na château rouge et papa pizo la ba diezo la kuna donc tinda papa mbonga ki ko porter plainte car lelo azo plainte azo benga ba ofa beta famille na tata bango asila fimbu faut pas soit fimbu bango ba sakana te bango ba se plaba so ki bosa ki ko kwa ngai ba sakana tina niveau na te ala na sine loro te mo na la minute ata zéro
aza zéro ala aza leloko te mpo na silise carrière naesaki nga na poto na olakise mpo nga na ya poto na voie normale ya poto ekokatakata ala leloko te na poto benita ala leloko oloba na ngai te ma chérie oninga nga nasala ala lelo na poto nasale nakomisa ye mutu napesa barelation na ngai yeba epuis famille na ye yebi yango te mais lelo ezotelema ecombattre baboti na nga olakisa bango bobeta il faut prouver bon je t'encourage ma chère il faut prouver bon là ce que tu de quoi tu es capable faut que ça va mon maman quand tu as boité bah vraiment on est au niveau on a jamais hein tu n'as pas de conseil na bino benita Posez ça maman mon bel niveau ni mon bel niveau ni na rago tilinga na mela no le na la bola ko senga sengo wapi ko senga senga ko télé raison moi il fallait que comment ka bon moi balo baka conséquence corrige mieux que conseil ya wana était yo merci besoin papa. Papa Oui. Yaka binemi ba luka. Dis, encore toi ici? Pourquoi vous les distance, nous avons eu pourquoi papa? Parce que bon mon ari long na ngai kotaka. Boyo ko sala nini kasi? Mais yo moko bima ko kota. Kumbusha makasi bolungu makolo na yo nyatina na lo ngolo papa il faut que même muza na mondo. Papa. Ici vous monana na ngolo il faut to discuter te. Obino mesani ko lo bato moi qui fier na bino maluba. Na ya wa grand frère abengi ngai bo pesa nga mikanda na ba clé tout ya mutuka ona. Ibemba mama na. Ah bon? Ambi la grand frère na findie tatweba mamweba azang mulba. Aux impoli. Moi impoli. Oui. Ngai ne na za boye na ko jamais ko finga yo. Na ko jamais ko finga maman na. Nina yo. Na explication papa na nga pesa. Bo pesa nga ba clé na. Qu'est-ce qui prouve que voiture wo ipatina na kombo? Mais grand frère na ouais. Ya grand frère na. Moi na bino na poto na lelo. Loko nini za kula. Azo profiter na biloko ya grand frère na nga puis bozo chamu. Loko nini za kula. Wana logo te. Sika okanga ba biso. Bo pesa mikanda na ba clé na kin. So yana biso te ndatinde la bino mbongo. Au final papa na ngepoli keba na yo na ebisio na ko manquer siko. Tatuka kambe. Kitali ko munela comme ta beli ko. Eza na liaka bien. Papa na bino mikumu sa soit déjà mutu mbongo ya kala. Ti hatuka papi. Do. Bo pesa nga mikanda yo pesa na za. Wana obonela ki. Nani? Umoni mituka wo. Di umoni mituka wo. Isaya mwana na ngaya mwashi. Oh, asala. C'est pour ma fille. C'est ma fille qui avait envoyé ça ici. Non, papa. Il n'y a pas de contact. Simba te papa, Simba te. Soki bomonela e grand frère na poto o na kin. Mo ero bima po na biso. Mwana na kutangusa sauce. Lelo ba kopesa yango. Je kutangusa sauce. Na yenga moko a. Quand je parle de sabino ke na mukali. O salbe lo te. Bo kopesa mikanda. Yo kutu na sanse mutachaka yo taka. Nani? Yo bosani. Avant yana bino ba no linga yana biso. Yo ba no linga ngate. Ona foya somo angata. Dis la prise. Attention, la police est allée. La police la police est allée. Oh, vous savez, la police est allée. Na esi lo pour ça le loté. Na tala. Weya na biso la vague bilo na opeshe bino. Et là voya te. Na imate. Et là voté. Bo pesa yango. Na pesa. Tala. Bo mona ni grand frère na poto na kin bo na biso. Bo pesa ba clé. Bo pesa ba clé. Bo ni yibi. Voilà là. Toujours là, bon yo. Ça va par la grâce de Dieu, ça va. Ça va bien.
Il se fait bien kaka makolonde, hein? Makolonde mutozo ezo nyopula kanga mazuro yo. Mais makolonde la sibeleki ombo, depuis traitement te. Nakamataki nanga inde. Sikoi munga ngalubi pona mela diclofenac. Diclofenac, mais on va la sibeleki on va dire que c'est un colique qui est autour. Et bien que on a dit quoi diclofenac on est pas à 4 et c'est là. On va pas prolonger. Toutefois nazoya Kinshasa ngamoko. Ozoya Kinshasa? Nazoya Kinshasa dans une semaine, nazoya Kinshasa. Tika oluba kuiko? Oui, nazoya en fin d'année, nazoya makambo pressé, nazoya pour dans un coquet, tu dis banda na bota qui la bandina en musalate parce que mutanti kala na wana alors na tu comme d'autres comme bien il faut na banda caillou donc c'est-à-dire avec le musa na fait na que musa mutanti kala mwana zaki donc nazoya pour na zoa coquet to yana ipo atikala na mwana pour na banda caillou. Mama di kambuza tenga souci na ngai zali de famille izala elanzi famille izala ya kupanza na izala muneni bilonya nzulu izala kuna po omoni ngai eh François Laurent soko François Laurent aya wanga ne tu solule te tu solule te parce que zelanga na zoya soki na ye to solula OK c'est ça pour solula dio toana sur place oui pour que tu aies raison ça va ma di kambuzalite siko yo bibike puna mutu kufanda ne ya zalite ba mpone nini bengi ndoku ni yo edoka wungute mama to to fote na wana mwana papa ana foto za saki mutu mtata ndenge ne edoka mwana makapu na na edoka mwana mubala fote na wana foto na mwana ndenge papa mama nzulu bawana benga tadiani benga tadiani bulala allô Loubi? Oui papa, c'est bon, on a dans la roquette, Loubi non c'est la yo western, la western pour Zambo, on a pour la chambre, on a le coin Nazoya, ouais, c'est quand même sur place, c'est ça. Bon, on a tout à l'heure, moi ben la la pourquoi. OK, à tout. OK, à tout à l'heure, bisous. Baisse. Papa, Seigneur, merci. Maman, nous allons mettre mon mot pour nous. Talalelo, ndiru yibaki papa kulata sioko, yope kusoki la papa sio. Le téléphone est à mine la Bible et ça la Bible. Papa. Toujours rien à yo. Et on a fait des sibines. Alubisi kwa kuna mwa stabilité comme kozonga zonga makambo ani nyoso oyele kati to chango kuna dépasser. Chango dépasser. Azwini ni kanisi boy. Tolokela imwasi. Mwasi wana lobi to yebi oyo uchikolekela yi. Aringite lisusu to banda kukundaniye. Yoma kumtoshwa kimbeli na we kati yo. Sotolokela imbeli sikoyo. Aliana ngumbanga. Papa, bon libale était à l'école. Papa, ça sérieux, on s'appelle la naïe. Tout ce monde va le bac à tes filles, moi, ça bien pour moi. Yo, mais non, mais on a tant de côté que nous avons un bio, ça nous tabula. Papa, yinda nebiso, c'est même toi. Yinda. Papa, libala. Nanda oyebisa yo libala, eza likambo ya otalaka ekolo te. C'est question on moi si on a bien éduqué pendant bango. Ayebi musala se comportera bien c'est tout. Yo suis na mwasi ya. Na ya mwasi ya route yo bando finga ende mesala. Jenana. Te, pona zo kutele yo bien déjà observer yo. Comme bassin yo. Mais non mona mwasi te, nana te, jenana. Yo nazo mona mwasi te. Nana yo kara tete kino, ozo sola na tendresse. Yo comme lele. Te ponga neza tete mo ke yo mate.
pédé au lélé, papa. Comment pédé au lélé? Papa, yo ebi bien ngata on a bota mai, bota ngana ko meleki. 5 kilos. Sur 5 kilos on a soigné, mais trop poudre. Et puis vendredi, on a mis ça dans les chambres. Vous avez JBT, oui, c'est 25 vendredi dans les chambres. Papa, tout sur la marambo vend Tibissoir. Parce que on a le but. Abi azo fanda pour le moment, il pas camarade na. Lobi adingi azo moi si mais aboye mo ka mi pone la disusu nenga mi pone daki zoba wana yanga nani ba voisin. Adingi turo yo biso nde tolo kala mo na moko ya kimia babi poto aboye ko zo mo sa poto zo mo mo azoye awa amma yekuna. Mais ndenge zawana papa rite fois luka fille moko ngana luka fille moko yo pour luki moko to sali sélection oya oleka comportement bien na beauté bien côté le vélo côté bizaleli nde kontaka papa na inosa marambo akipe mambo tikla ngai ndi camarade na bo pakola ba fode tele ko boza ko chekoler na miri to bakisi latex chena kuche show ali to ko ah chaye somo ba fille baza ba fille bele ba sambela ba sérieuse na oyana bango awa comme ça moko to mwana na ngana ba couleur na to zule na tuni ngana ko papa mwana na zaka nani azaka couleur ni azaka rouge mais te rouge c'est suka kakao wadako nazuru ka kutu ngana ibis nene pita telefone alibia kutindira ngombo ngali gamo pina mbanda kali na zwe lo ngo pina bongo te papa pardon basa mboka soka uti mboka yekina ke poto nga mona clair boye ma moto changer te ba fille mboka te fille ka kin awa fille bi boza to luka et simba ta bon suna. Papa, moi non bimananga, mais avant de bimanger tout seul. Papa n'a habité, ma cambozo sale. Est-ce que c'est normal? Tu es anormal. Mout loko la coquette. Bon qui écoute la poto papa pour qu'elle ne ko sala nini. Elle est tout le temps la Bible. Alors que ko sala ni papa boy bisanga non papa. Mais moi, regardez avec ma taille économique. Na poto. Non, ça là, combien de mindele ba ouais langa papa. Mais avec coquette, c'est quoi avec sa Bible? Tout le temps dans la Bible, papa comment que ça ni dis-moi papa. Oh que ça ni. Eh papa, pose la cabo, tu regardes la coquette na poto nga bati kangai. Eh papa. Papa. Il est rien mais bosu za yangai pour na message sabino français. Na pesi batu ya quartier raison. Na pesi ba voisin raison. Bano ibabota makana ba français suka na yango ba manka ka batate ni bango na ba mama ni bango. Usi tangu zulu ba regardez-moi ma taille économique yango uyaka na mukili économique. Tala. Ozo kuluba ndeke koketi na potu na babilbile. Toi tu crois que bateau union du bazali na potu basambila kate? Papa, c'est que vous êtes contre moi, papa. Écoute. Vous êtes contre moi. Pourquoi il a fleur beaucoup ça, papa? Moi, je suis pas d'accord avec tout ça. Je suis pas d'accord, papa. Ah bon? Là, je suis pas d'accord. Tu n'es pas d'accord avec ça? Je suis pas d'accord, papa. C'est que toi, tu m'aimes pas, c'est que je suis pas ta fille. Comment je préfère une que moi, papa? C'est pas gentil, papa. Coquette azali ndekuneyo ya mwasi. Muto zo kubengisa ye kuna azali grande sœur ne bino. Ya fleur. Tango basali prolongami na bango. Il faut là na simeki ne yo pomfele ne yo dadi. Quand il tout allé papa, elle n'est pas chocho. Elle est chocho. Chocho mama kunyamulanda mawe ne sema elle ne chocho. Tala ukupengu sangai na simbi bibili ne mboko ukupengu sangai. Na zo kusala medication ukupengu sangai. Tala wana obebisa te wana apena vie na nga grand frère oya ngai. Ya na oyo landi. Ngam na landa iti ala bagonga lingaka. Ye bagula ngati. Na yebi batala tik. Oye bagula ngai. Na yebi. Yo pesa nga number na yo. Ngana o communiquer na soir. N'importe quelle heure yo zela rappel na. Arbenga. Oh mais ate, oza sûr c'est sûr. Papa longo na bombo ba passion ya célibat. Tala yo. Zoa. Ozo na rappel na ko bangelo de pesa numéro. C'est normal. Wana tigo. Ça sera ba jeté. Yo ba fanture darosa. Yo ebi bien. Wana na tika. Tala yo mutu na to mona kala. Wana tout ils allaient passer. Na sina changer tout. Ya le wana célibat ya. Na kubi ya célibataire lenzoto. Tala. Ngala ebisi wa. Ça sûr et certain vient au checker. Moi c'était. Dès l'autre malgré ba ku ovia kutani nango mais ngana o conseiller yo tango okende
onga na biga obenga mais keba batapoto bakuta nakana bakuwe batapoto bazalaka ka so alingio nazala problème na mwasi nanga apesi yo temps ici la ti 16 ans oya yeza tiko tak mais conseil nga na opesa yo tango lokende via linga aventure ba aventure oyo yebeli ngai et pas grand frère na ngai akati faut en aller pepele sola ka bien nga problème te nga problème na ngeza ndeki makambo zo eza ya solo za nga ya solo. Ça remet les jours. Bébé Naïb Sakioté, je sais 2 semaines. 2 semaines pourquoi? Quand tu seras mon tour et ça, non. L'on est milieu. Comment créer on a bon? Quand tu seras mon tapant, 2 semaines, pourquoi 2 semaines? 2 semaines, 2 semaines. Non? Est-ce que vous avez besoin de l'eau manqué? Autour de question pourquoi? C'est que l'eau on manque les amis. C'est qui c'est là? C'est ça, bébé, pardon. Eh, c'est que l'oignon est manqué au moins 2 semaines. Mais pourquoi d'autres là? 2 semaines, c'est belé. Non, c'est comme ça. Tu as changé ma camouille. Mais chérie, n'est-ce quand même non la famille na yo, na telle famille là. Donc quelqu'un était juste na quelqu'un na su coquette na yini non. Faut na telle babo kilo na nga. Yo tikana ngana kina so moi leg. Na ndeni. Pourquoi? Ngamo kolondeko. Na ke zo ite na tinda yo dadi. N'importe quoi. Neke concédé papa c'est Kinshasa on ngomona mbala poto te so mo mbala poto ba mo mbala poto ba kiti mise komi ka pai ba tour kita na yo ka masolo te dadi na fonde plein Kinshasa on est capable de on va charger à moi na oh parce que so le longa azate o sani o suka ba bala bele to so mo ezo kufa na poto a mibali bazo tika na bana. Une semaine, je te donne une semaine aux Zongia. Ah dadi une semaine te to kana ebunguti. Visa ba qualité belle. Je comprends. Je sais même. Ça là une semaine. Rappelle ça là une semaine quoi. Bébé, s'il te plaît, une semaine. Non, mais quand il a moins, chérie. Chérie, pardon. Quitte ça, parce que ce solo balika moi, na mais parce que toi moi mi bale belé ana poto. Ba oti kana bana ba obasi ba oke bakayu. Tout ça bon. Allô? Ah, dollar, boni. Boni binokuna. Oui. Ça va, ça va bien. Malgré la mort, après, on a même ça va. On va aller à Pécaillon Soussou, donc, master a aidé Dingai, donc on a balé Moussala. Ça va. Ah, il y a solo, non? Lobana petit, lobana. Asa ndengi. Ouais. Obini, pembe ka lwa mamisa. Allez, ah. Ok, combien de pardon? Gabriel. Oh. Ah ok, numéro hein? Loba. Non? Ouais, 00243, oui. Attends, 0. Ok. Donc, 00243, oui. 89 10 66. Ok, c'est bon. Gabriel, hein? D'accord. Le bon, c'est ma réunion surtout déjà. Non, écoute, nalingi aventure te, nalingi moi si mo oaza bien. Moi ba kuna otozoa, nalingi te bozula moi si mo je ne sais pas. Donc moi si y a bien. D'accord. OK, après ça va tenir son mot alors. Pour mes atis, so ina zui na obenga yo na otinde là. OK, d'accord, pour mes atis. OK. Merci.
Ngana lela top vision. Na moni bi moi je na croqué ngana lela top vision. Oh, mama ya munene. Masola bilili bango moko ba yebi. Nga moko pe na yeba ki melelo sikonde na moni vraiment donc toyo kaka na ba télé ba nini. Na kuna ba yeba ba yeba na boye poko zo bango za moi fermé. Vision a être Dijon kaka po na ngai kaka to visa longo pe na Suisse ti Dijon kaka po kaka azwa kaka ngai na bilili bino mo boye bi top vision boulot za la carré image carré bo CP. PH Lumbella SARL Multiservice. Rue de Lyon 1203 Genève. Déménagement, transport Suisse et Europe. Location véhicule utilitaire. Kilométrage illimité à prix imbattable. PH Lumbella Multiservice. Déménagement, transport, débarras, montage et démontage. Emballage et désemballage. Nettoyage, manutention, tout service à la demande. Également nous trouver sur internet sur notre adresse email ph-lumbella@yahoo.fr ou sur notre site internet www.ph-lumbella.ch. PH Lumbella Multiservice à votre service. S'il vous plaît, nous avons le papa Pakalobi. Ah ouais. Ah, on a un gambo. Ah, ça n'a pas bima. Bonjour. Bonjour. Dans le cas $. Quel dollar? Problème? T'es prompte. Et c'est qu'à Gabriel. Ok, content. $. $. Oui. Oui. Balou. Monsieur. Yo za so na tumbo ni kwa lo provenga. Gabriel. Comment? Boni. Bien. Ndende. Kayote. Ah, uheba inzela bien. Na kotuna kaka. Sasa ka kotuna. Ça va. Il y a deux fois là sur. OK. Ndende ça. Mama. Ya job ya job glitz job. Bilamba ni ya nani? Usiwe na mbele. Longora muchela ndabu na ikisa bochela ndabu. O tisira ngaba kitite. Papa. Dola. Ola sisema kiti la costume batindele ngana lencha. Le roi de Chicago. Donc il a pas dit. Yo rentega moi na yo. Bilamba ngozo kugana batisa bakiti. Jani. Ngomona bwe nyawa bato bavoise bodi yake. Papa. Nyawa ni. On va bien. C'est na bien papa. Na kala. Na papa? Na dola kala. Kandeni. Tukutana na biso. Tutanga na classe moko. Te ponga na hote ko lobe. Ni ma to finga ya bia. Ni mbona ko ni tuza lele po. Nan na mona mosta. Nga provenga. Lele. Te ndeng na mona ke ye moko. Kan sakate ke yo zali. Ya tuka ndi bukiro asali. Suki ne yeba ki boyimeno. Wana suko ni kaya de sekaka. Na liboko wana na oyo. Yeba pesa ka tatouage. Ah. Mayo yo boy mama ina mna kote utanga tanga na madusu ni to to. Yeba pesa ka mode, ndeka mode bimaki. Mais ndenge matri to boka wisira ka paste. Pesa ka paste. O chen long ni. Poudre. Ah, moi c'est adorable. Tenga tena ye. Ah, papa, tu vas pas yo katanga moi $. Oh. Jamais n'est. Pega da moi $. Ah, asa mo classe kana mutanga na classe mo. Ah. Yo si makutanga kuma na danseuse. Te danseuse te ka mode kaka ne bimaka. To so linga ka to za na mode. Mode man makamo abeto sala te mais aka mode kaka. Nga seki ya msumo si nene pe moki po ba ngana mona ipena no mosi te. Tenga za mas tenga mo sa frère nai. Mo sala frère nai. Frère nai nai.
Alain, on a un peu. Alain, on y a un gars. Bobandi kala. Tu vas na so kala me, tu solo tu kuta ante tu solo kala telefone. Tu zaki na poto. Te na ka awa. Zalo. Na tu kuta na ito. Na mo kuta na te. Na te. Tu solo kala telefone. Na check na contact. Te dollar nde amuna inga. Tu solo ki pona abi confrère na zo luka mwasi obala. Amumisaka marché te yendo. Tu solo na marché bara muka publier angu bara muka ali. Ajipe nani. Oba kama nini tungulu na tomate. Wa. Uza kola nini? Eza fleur. Na mungala. Nani? Na mungala na mongo. Oh. Bokola kalusa. Ngamo. Akosa. Oh. Ma question est belle boy. Oh. Liti moi c'est na yote. Boza ko ndenge nini? Remeti. Oh. Malam. Yo mo aussi se présenter déjà. Mama, question en tout cas limbisa. Mitinga na po ikoloke. Nalabi ninga je pembelezi muntu boye. Eh mama, oyibina koma ikukomisa likambo souci. Toto Andressa. Yama. Allez, ngamo. Nani, nalabia? Bien, bien, vous êtes bien. Allez. Namoni on a moi ma papa, aux une soin. Aux une soin. Angelo est tabé. Agé mon foudé. Oui? Aleki Zobawan. Aleki Namsika. Kolonga tiki ngasani na nzela ya makolo. Et puis aza moi l'école na biso. Aza munene, aza boita moni. Omaneti sima. Zela. Aza ni koto yo Donc konda ya tango bia panzani bu. Donc konda wa panzani zela. Sima na. Dala, omani koto ya téléphone, il fallait que TV ça la ni ko. Écoutez la biso on solo là. En tout cas, moi c'est Toko. Oui, allô? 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 Allô, papa? Allô? Pardon? Ok, excusez-moi, on s'est trompé. Ok. Allô? Oui, allô? Non, on s'est trompé. Non, Luka papa nanga parce que on a Londres, on a na kin, on s'est trompé. Oui. Ah. Oui, allô? Ok, chanter PK, nga mamisa. Nga mamisa. Oui. Et bon, vous allez à la commune. Ouais, numéro nanga. Vous allez à la commune.
D'accord, c'est gentil, merci. Hein. Ok, bye. Ok. En tout cas, vraiment, hey. Les gens enregistrés quand on sait jamais. Enregistré PK. PK. Ok. Mais papa, pourquoi vous venez nous aider à nous amener? Mama kolo Yesu mama mwana na Nzambe mama Yesu azali Nzambe Yesu azali Nzambe Yesu mwana okokisi posa na yo ayaka ntini osala ngo na ko osala ngo na ko ezalaka te poni boyo komoninga na wabia yo nasala ngo osala ngo na ko eboninga omoni yo okokausanga lelo okokokana nga lelo okokisami okokisika lelo okokausoka singa te lelo omona na oyeba yo osala ngo na ko po moya na oleka okausa mo yo ovia ngai nga via yo te na ni on loko te na via na yo na bonne fois chérie ne m'explique pas chérie et donc ça mo ngolo Bembe ko saba bino. Ah bon? Eh, on m'a bota ma boy. On m'a mate. On m'a mate. On m'a expliquer là là on m'a mate. Expliquer lo. Ko ka usanga lelo. Ka usanga lelo. Ngala ka kila yo. Yo zonga na loang. Toi tu entre tu ka usayo. Eh boy. Na usala. Yo tu ka usayo. Na yemi bino ba père wa luba ne bona. Boka usayo. Boko ka usaye. Ko ta ka tila na ko bino mbombo so. Abo profiter bo. Yo sala ba wa. Problème na ko ki guerre. Bon, malembe tisolo. Oyebi ke père na biso ala rei bino banda o péché bino. Problème te. Ah, bosi. Ulingi baka? Tuka usayo. Aka usanga siko kana telemika. Ko na ke makamu na ngai papa na boy. Ko yo kana ngai tika kutina ko na tu yo kana zabantu. Zabantu tu yo kana. Isa problème te. Non, mais tu yo kana kate muntu nyonso yebi yango. Muntu nyonso o don le connaît ayebi yango. Papa, maman, jeune. Attends, on a telle place moi. Ah, Malouemba. Telemela uka. Na rosa charger na yi. Abima, akiponi. Bringi se choix. Rosa charger na yi. Eh, bala batala yo mandumba lete, to kaparte. La ki enga na rosa misai. Bringi se choix, pas se choix na se choix. Papa. Ah, tu le se choix. OK na. Afitinga OK. Non, le moya likia na OK, la ngai papa. C'est la boy. C'est la boy. Ngala rosa misai na ebiso yango. Merci beaucoup. Mukolo yo ga ya komi na zemi yeba ke ya ngai. OK, papa. Tika. oyebi libi tonzo eso na compagnie ki tolobaki nini osala lisusu te na osala lisusu te ezalaka te tosala mosala makasi me bafuta te mwa moko moke liboyo makasi eza na ye mwa biloko nini mbongo moke pesa ta bato elo mo te tala bafete eleki awa nde ezala na baparton surtout bamatrate mwa quelque chose mwa likolo ya mwa salaire tozwi yango te omoi tosaka osi nakotisi awa nakota mosala gabi oyebi tielo nyonso comprendre ka te yaya sikoyo soki oyebi yo osala te kaka ndenge nazoyeba nazotela biloko ya mike mikala tolia mikoso ekoka te ezalaka bien ndenge naki koteka ngai na ndambo yo mpo oki kosala ata bazofuta bino te na bar wana aire moko oza na baconnaissance na yo omona bakabeli yo mwa $10 mwa $20 oye nango esungaka biso ofanda ka boye eleki na ngai ekendanga ta kabinda nalembi mboko kisasa parce que ozofanda osala mosala moko ezofutela omo te nakota nanga ta kabinda
Yaya, quand on a vu donc tangata kabinda oh nzamba zo bombelo liboso oyebi yango nanu te oh non so moi na miso simba ya moi parce que ça trésor na yo ozo comprendre lelo nde toza boki banda otia moto motema te po elle ozotia moto motema ntango atindelo yango te yango etozebisa mabako Coquette papa yaka mama nga nazala kuzile yo yaka kama tana mukiti wana nalingi nayibisa yo mama omoni nga ndenge na boti bino nzambe apesi ngai bino basi ngai butu ye lelo naladi naloti malamu te mpo na ndeko na yo Joyce naloti malamu te mama nga na kusenga yo omoni ntango ozobondilaka ni yo lokolo ozali mwasi moko ya mabondeli ozali mwana oyo oza kuyibi nzela ya nzambe nde mutikaka yaya ni yo felolo na maboko ya nzambe sika azali kuna busanaka leki yo ya mwasi te banzela na ye azokenda nzambe azolakisa ngai nayibi te soko ezali vision ndenge bino mokolo biangaka ngo soko vision soki mpe leve nayibi te akutani soko na mobali moko bakoti nini na fela mongo mobali ebongoni ngoma papa utikwa natoni nzambe lakisa ngai izadi nini nazomona fulu soko kubima mbele nebima ibandakala kasi nalubi nde nazila yo lokola nayibaki ngonga ni yo zongaka nazila yo nayibisa yo mutema oyo ozali na yango nzela ya mabondeli ozali na yango ndenge utikaka ngai tati ni yo na mabondeli utikaka bandeko ni yo na mabondeli kutikaka leki ni yo te kutikaka Joyce na chaka Joyce na maboko inzambi sokute nga na boyi bakatafari nati awa ona tozodilaka nani Joyce benda leki ni yo matoyi lokola nga azoyukila nga te nga nazali susi na eloko ya kolobani ye te omoni nzambe nga na bukaka mabolongo na nga tongo pokwa mpona libota na nga aloba na Bible crois en Jésus et tu seras sauvé toi et ta famille nga lokola ndimela Yesu nabika bino mpe baya libota na nga bobika na nzela na nga ta famille yango lekini yo Joyce aza na ye na ta famille papa aza na libandi na ta famille ngonga na ye nde nano ebeti te papa ngonga na ye nano ebeti te epuis Bible elobi na biso ke leloko moko te esalamaka sans ke nzambe arevele yango epai ya basali na ye nga na mosala nzambe papa nga nabondelaka ntongo pokwa mpo na bino e ere nyonso nazingaka bino na makila ya Yesu nayebi ke nzambe wana akosala kaka epuis kaka Bible ezoloba ke tout ce qui est révélé est condamné oyo wana yo moni papa nzambe arevele yango mpo déjà akondamne yango papa ozolandanga nazoyuka yo nazotalaka telefone ya mama pasa ti na charge donc on a lobby na papa ko bange loko te lokola déjà betelinga ndoto wana ngana kosambela mpo nango na kosola pe na Joyce ya ye na bino aza kumona pasi fo tuzala mwa malamu ndenge tuzali Excusez, tonton. Ah, numéro 41. Ozoluka nani? Naoluka tonton Lipeka. Tonton Peka, c'est moi. Ezayo? Oui, tonton Peka, c'est moi. Yo zanani kasi? Ngaleki ya mamisa. Oh! Yo leki ya mamisa? Ngaleki ya mamisa. Oh, shateko mama. Magetu nazaya kukangama na komi na kasho. Awe za lupangu na ngame, temana saki ya kolala. Travailler na ande ya bimi ya kangi porter. Yango moni nazotala awa na mati nazotala tanto na komona ina musika mais azomona na pete. Na regrette. Bon ça va, ngai ya mamisa mtatinde ngai na ya umona yo. Yango na oyebisa yeke na moni yo na sepel voya mingi. En tout cas sepel singai. Bon nga comme na beti ngali ke mamisa. Tutaka mibale. C'est vrai? Toi ka biso mibale. Maman na ngai.
Maman les cabana. Oh, bon frère. Na regretté ma case de parler pas. Pour tu es là kangama. Tout le monde a vraiment tout solo la bien comprendre ngai. Oui, c'est l'autre. Mais quand c'est dérangé hein. Au monde déjà au parcelle ngai. Hein? À la prochaine au roya to kutana to solo la bien to kabla ya rolia. Eza yangai. Tu comprends? En tout cas. Tout le monde a to partager même ya rolia et ça la bien. Obenga yaya, oyebisa yeke na moni déjà papa na yo. Non, ça c'est pas pour tout ça ka beti que nous mona mbal na ngai en tout cas. Non, benga ka na ba 0 et pour so la bien pour osa kitoko, c'est pas singa vraiment. En tout cas, ça très gentil. Ayatana minute vraiment na c'est bien. Oh, ben ba qualité ya na nga mami salinga. C'est vrai ça. Ayo za lukuta. Ça mais là que ça pour là. Derrière. Ozwa ofutata transport atatu solo bien te mais ngana tikana na tâche na mutema. Mais au moni ndako. Mon frère, au transport cap. Oui, mususu mele tâche. Mon frère. Ouais. En tout cas, moi ba mo fanga la lukaka. Inondé. Vous sengeli penza. Vous allez. C'est pas comme vous y êtes pour mon nana. En tout cas, c'est pas en tout cas merci. Oh, derrière maman. Ça va bon aller hein? Merci beaucoup. OK. Biloko, ton toilette que ça la beaucoup. Ya na ga ya OK. Bon aller. Oh, merci, merci. Tant que vous avez que ça les règles de ce qu'on a maillé, il y a pas mal de temps. Lavage. Non, nazo rappelé mon frère. Bon, que nous avons mon on ça la tapage net pas plan. Comment ça n'a mon frère? So commis. On a quand ba petit kuna que nous ortine de la plan. On a eu tenté biga rubrique. So ba tu ne sais pas que non en tout cas à l'aéroport ba kilo les gars qui billet on a zo kota ou on a moya moya la gite na tu na aéroport donc tu côté kuna bombo. Donc pour ça que ça on a des musiques na zo ta otinda ba planter yo biga donc. Non, mon cher, vous avez le rebellé. Ça doit être 2 kilos, à 2 kilos à pas. Tu veux pas dire ça, on a aucun kin. Battu au ticket dans le bilo quoi. Non, battu. Mets au ticket dans le bilo quoi. Non, mais la grande sœur n'est pas bilo. Il met à la bota qui la seigne la bique non. Petite sœur n'a pas qui na bota. Pesa la bloc au boté la kali. Jani oh, mais zo bilo oh. Mais la nani. La duchesse n'est moko mais finalement. Tout la duchesse à zo mona na te. 2 minutes à kilo nyonso 2 minutes. Mais la 2 minutes te tika ngo awa soko komi ngo lepsaka ngo tika ngo na pare na beta ba plan. Vita ba ça va tenir ça bo nga talibanga ba linga raté. Non, yo ne mo ebuye kulingana ko mikotsa na via libanga te po elenge na libanga soko bio banolanda libanga osala lote. Ba tuloko ba 2 minutes ba ndiko boko no ba la duchesse ba ndaye ko senga yo awa mato solo ba senga fa. Ah, 2 minutes. Kokota ka so akotika vie mokoto na et puis asenga na miso bato. Moi opine les ate. Ah. Donc ça le kango kende. Tu l'as vu comme ça? Maman. Papa. Mais oui, parce que au moins le coup là baouti kabwana, qu'on a bâti ça mètre, il faut que le maman. Parce que y a tinta ya. Le yo monier. Papa. Ce que mon beau frère. Au seplané ma kasi. Boga. Ha. Ponga. Maman nangaye. Ponga. Après ça combien moi transport pour naya? $100. Pour le transport. C'est vrai? Oh non, kudo. Ya lena na salela ngote. Bakulwa mpongi ya bambembe. Na sakulwa le chaba mpongi ya bambembe. Bakulwa le pi bakomone ya. Oyebi malaba na suluna nokuna bin. Maji papa na yebishiyo tuuti kuna lweta wantu sambi makambo ya nani ya mwana na biso ya mwansha wana na nani na loi. Tapi c'est fini. Oh, c'est fini. Apa singa nani Jason. Le London City, Jason. Tu solo li naza kutia crédit si konji ngela ma crédit naza kubenga bango lubi na tele longa na yo Nathalie chama wine na désolé me dit ouais maman lebi kudi papa même ma kudi mama sakufakala ce que nous allons tata ya mabe ici na jobi no nyos ndenge ba bankongo ba sela kanani ni babenga kayo ninyi oyi bankongo ba sela ka bana papa bali mwana oyi na kubana bin papa bali mabe papa ndimuso luya kompa siko tango omoni ingambe
aza lupango aye moko engambe mobali aza lupango aye moko aza lupango aye moko tala monene papa ya biso kutu eza moke luya sa basango mpungi ya bambembe bon je vais crier papa ma fille chama ayi un homme ici a une sens. Le gouvernement de la République démocratique du Congo Wombutenyi auprès du Fonds africain de développement un don de confiance dans le cadre du projet. Voilà du projet, c'est ça du projet. Mon projet envie de sollicitation. Réception dans 10 jours. Jingi mona jifolo kuna dibo muloko la mutadi nani chikokoto ngana lwalo tala mwana dibo umoni muntu uti mputo muntu kufuma mputo dibo muyemo nena sibabambia pozo asa yakupona oi sibato toilette kutonda soka na shepor tamba toka chipokemi Ah oui chérie. Allô bébé nanga mamisa. Boni. Oyebi so na yo ka voix na ona mona ka présence na opembe na ngai. Oui. Tarandeti boy toza na kimia. Mbula bientôt bakaki ezobeta déjà likolo. Oui. Elobe na yo so na zo mona. Donc elobeli ndenge ozoloba ko nelongi na yo eza ndenge moko nayebi te bakaki oyo ezobeta soki mpo na voi na yo obi apele na yo yango beti bakaki nayebi te mama nazomanke yo na Kinshasa. Pardon? Mama koma yaka na Kinshasa tokutana
naza na posa na otala kaka naza na ndako monene mwasi aza te mwasi aza te mama bandeko nanga baza na ngola mano business na mwasi na ye Brigitte bazoderange nga na tia mwasi na ndako me nayebisaki bango bazala calme yo ozoya mama okosepela makasi donc ti okoya yo moko okosepela naza boga Jolebo abenganga na Kishasa Jolebo donc Jolebo ko mama lelo na kolala bien mama loba na yo loba nayebisi yo koya na yo awa bajalu bakoyoka soni en plus na quartier nayebisa bango nazwi mwasi na poto oyi bazondima te carrément bazondima te mpo na Kishasa bamonanga na mwasi te maman je t'aime aussi moi aussi nabisiko koyaka en tout cas soko komi na kozela maboka kofungwama na kozela maboka kofungwama kaka ndenge nini tosololaki na futu ntango komaki mama makolo oyo taka ndenge ezotungisa ngai kasi ngai nasepeli komona yo na Kisasa oyo olobaki yango wana okokisi makolo oyo ozolela boye nga natindelaki yo mbongo bongo te kokete mbongo natinda bopesi papa te me bokende hôpital te non tokendaka bosiko makolo yango hôpital yango bopital na bino ya Kinshasa eza ndenge nini bazotraite loko bazotraite te vraiment non ya Flore papa est trop têtu papa bouta kine boye boye tant ka bozokoma bino bokoti na ndako ya baluki ake otala baninga na ye donc ozonga na ye na ndako eza fo bobenga ye na telefone ya obenga siko baninga ngo bayebi te ke aza malade ya makolo bakolongwa te baya otala ye fakeka papa leo ni baninga ngo bapesa ko kende omela masanga ebongo mpona nini okende onye okende no papa eza normal te ntango oyebi oza malade ntango médecin lobi vanda na ndako oyo aza na besoin na yo otalo na ndako oyo okolongwa makoto ke etala parce que yo oza malade papa chez lui c'est pas le cas oza na souci ya nzoto no te pourquoi papa tonga na za so moto aza malade nde na yebo nolongwa makona ke tele noka lokwa na wuti kaka poto il faut moto alongwa otala ikomile bino nzembu te kata me bosalaka boye te bolanda koganga na ye te parce que mokomoka okoya akufeli bino nga na ozala te na otinda mbongo me na ozala te c'est ça fona keno kaka mpona boye moi ete tonto ale en tout cas nasepeli komona papa nasepeli makasi donc ere moko ndenge ozobenga tozomona kaka bappel vraiment donc ose dérange ti okomi awa ti ndenge makambo nyonso ezokendele vraiment napesi yo ka merci so ekabokona obatela leki nanga bien bovanda bien toma tumona kuta ye ayaki Kisasa awa na dini kazadi mais oui bakuta ngai te na ngola epesi nga patu babia lukinga mo o producteur awaza na Irlande babia bango te ndeni nayoka soki lokolama ezango lia ata ntaba lokolama te lokolama katosala maboko na yo te sentemba shetemba katosala maboko nete tosala maboko na yo na poto kuna wanga shetemba ipare kinkole mo na lemba mpe koma bon papa ngai nabimi na mokie tobimi na coquette tokebaka badémarche na ye po totika déjà son à 4 jours à Pamba. Les autres qui ont d'affaires étrangères. Na qui affaires étrangères. Chocolat qui affaires étrangères, faut le qui depuis na anéria. Ana Hosani. Donc nous allons laisser passer. Pour me ramener na mboka na bino comment pour nous nini faut boke na aner. Le qui est petit na na aner. Na deuxième pe. Mais ma comment changer? Na deuxième. Il faut que nous revienne faut que aner. Bien on nous comme aner OK ça ni aner ça ma démarche à poto. Eh papa. N'importe quoi. Bon, biso ok. Masanga papa, au moins la permettre de mettre la bouteille au cas moko. Yango parce que non côté até. Bon, ce qu'on dit nous on doit négliger ba kisi pour la masanga. Jour na yak na
na tuna ki mara masanga oyebi singo lobi ke non otiki ozomela so masanga te bon lelo na permettre omulangi omoko parce que obeyoki posa na ngo makasi lobi na permettre yango te eyo luzu okenda ngai na kosololela na nani tikana beta mwe waka na ngai moko isala ngai compagnie masanga olosembela takola bana okama masanga yo flop papa kapo tokei nga sana ndi makambo mboka bino na okrake parce que 3 jours après mala sala na sala ndio craquer tokei sokulu komi kuna basala nga pe scanner basala nini scanner allez bandaka tokenda hôpital basala ka scanner itikala ina papa tezoya papa t'as pas pris pour moi hein? J'ai pris. D'accord, bye papa. J'ai pris pour vous hein. Merci papa. Bye, nalipsaki boye na ale moni tozula bazwaka mayele na nini nawo tosali tosomo bafaire leki na olita osalani lita nana mona mobali te mpona nini yo mpe ndeko na yo te mwa moke ezali so yango boye kendaka ata na nsima wa sombaka yaka kotuka nayebi aza na susi na bino moni baku ona tozwa epa mamisa ezongisi na nsima makasi na yesa bino na poto ifo bozala mibale eza pasi loboko moko okoka te yango wana ye lokola namoni mwasi bopondeli nga aza mwasi kitoko Gabriel na sepeli na ye na ndenge osakana te sikoyo problème nga bapesenga congé ya 2 semaines donc naosalaka 2 semaines nazozonga donc il faut sikoyo okoma mokanda rapidement na bala Gabriel comme ça nakende na ye solo ouais parce que nayaki na makambo nyonso tu ya Gabriel $1 natindaki ye non otindaki dollar moyokaki bakangaki ye akoma frappe. Ah bon? Quand il dit que la chambre, la chambre, c'est vrai. Oh, bah, c'est la gambo na sid. Ba batterie ami to kaneo tinda. Ya ba sid wana tseka ngona kati ya tono kuna ndako. Oh, ajiba papier bikatere so koti ba papier bikatere na sid ko mambo. Moyoki maboko eziki bakangi. Dollar. Via mwana mbali za kandingo wana te. Ngana kama ka ndire bobote ba mama différent. Soka ye na reprocher na acte na salle, c'est pas bien. Mwana mbali ya lukaka. Yo za kuna lobi pote fo za tumi baleti. Biso ko sala mukanda na ye. Mwana wana ko gumisa. Papa, poto akalizaki bien, poto mikolo tala boye. Mais oyo ndenge na zomona ye tata ngakoma poto ba ka awa za kani. Oya za kani ka na sima wana ni na Hongrie. Za kani Hongrie. Poto za pasi ya bino ba kaputa ngeza pasi. Sino musopete ka bozu ya vie mo bibabilo nyonso bozongi. Poto za pasi. Ngani tikutuna banda atende na zamu kolo. Avantage à poto za nini? Kolia kolala kolia soins médicaux zomo esili parce que mondele a calculé la nyonso ba ko futo 2000 €. Mo sutuka otkene lo te tango akati assurance 2000 €. Akati nini chauffage. Oh oui. Nazo kamwa bozo tika mwinda ya ropela biso na poto bongo te bongo soki batasel ba bobo na énergie bobo na binoko okamo na mbogo tika na 100 €. Osana ngoni so nezaka na poto bino bafoti ngani ti 2000 € lelo 2000 €. Yeah. Donc na kokanga pina mtasala ambiance na loboko bwe 2000 € wana ozona maboko ozona ba bwe mbongo ya batu osibonga mo ni basinga ni amfela. C'est pas un problème nyonso to sala izali. Donc yo komaka mukanda ana poto kokoma ba stratégie nazo mona isiko sobo mbongo te. Yo tango zaka mona mkezo kola saki mbongo ni papa mbongo na ngai yango yo mibando yo biko so sore mbongo te. Babi singo zana mwa papier ngo soko tona mili boy sanji mbongo. Oui. Oh. Umona wote? Django. Le roi de Chicago. Allez Django. Le roi de Chicago. M'appelle. Allez bata. Oui, allô? Demandez les téléphones de sonner sur les yeux en bâtiment. Non, calmez-vous, non? Mais tu te soleil, vous êtes terre. Un fleur, point de nombre. Est-ce que dans 3 jours, il faut la bande à Moussa, le bébé?
mais respecter un peu ma comme de soleil na yebi bien nga na sala ki na sala ki lo mo ya yobi na sala ki lukuta yango pentira nda po yo ko falo so nga déjà na muto ko zo kuna ozo umela kuna ni lo biso ni lo zo lobby d'accord promet respecter la parole o so melinga biloko wana safu ozulinga safu d'accord promet d'accord chérie bisous d'accord bye bébé allez viens bébé viens ma chère, en tout cas, bon voyage pour moi. Malgré ton message, on vous me passe une dose de mais c'est faut qu'il y ait des cacs. Hein? Ça va qui nous moque à banca. Eh, n'est pas ça. Pas colline en gaillot, on a fait ça tuyau. Eh, mais tu as vu que ça a une dalsa. Si on lui qui a ici, quand tu vas coller, peut-être pas coller coquine en zoité. Non, il faut côté ta ma chère, il faut côté quand même, mais ça moi bien. Hein? Eh, bon, pourquoi ça n'a été, hein? Oui, natili mo bakale so mbla mike pour santé. Et comment? Obi ki yepso mo kobe ki ke ne pas pas so kilo obi ki te. Kilo ni ya les abeti, ma chère kilo ni les ali wana. Na sta tout le bloc papa ça ala tu la place. Ya mo na bi ke roya na ba carte d'agence. Na yebi yo ndo zana o kindo o komisa biloko wana lelo monte intercalé bi pale koma. En tout cas ma chérie, tu cala bien. Na keka na mona ba papa na mona bon kala. Ça fait longtemps oui puis ma so na betela kio. Tu faut si. Na za mtu on est là sur le téléphone, on a mis de la cubie. Na kipi na kutana na ibite neza bossa maman. Elle on peut faire un avant na matanaï. Oh, on se va téléphone. Ça va oui. Puis na peut faire avant na naï benita. Parce que ba aller au mas na longole na vie na tout passe. En tout cas des ana ho. Na c'est pela ku bofana binora na momba na. Pour les bi mbala kini ne bazaka ba beauté. Ba tendance ni ba la fashion jam on s'est retrouvé na qui ni ba ne se baza bete pour to baza be kuta na kwa bien tout na ngani ya na tinda petite sœur na ngai oui petite sœur na tinda petite sœur na nga ki abi ye mami en tout cas vana na yo canon na jodon ya jeti tikolo baboy abi nga bébé abi nga mon cœur isolo ze bolingo solo maman non kana se bien na kombo na ngati isolo na parera kabo na tomba na numéro na ye donc nzamba sala mona ndenge ne onza mo ima copine ngai ai bine wala bato usufri no mingi pa mbala mombale na pour matamata usufri to pour rien na ye abi yaya komona kana moni nga bagu ya na nga ba show ya na nga yengwana eno peso te makopi ebo kino ya mbala kata o comprendre ya mbala kata e kala kata o kutute kena ke vivo fiesa moko sama kufiko bakunjo ke bota se nzete dina ona simite o ngati baba kena ke vivo ya kena vivo fiesa moko makopi na nga kufa ba kujiri yeto to bimba pale ala linga sala ngani ala linga saisonner nga ba pisa bebisa nzoto na nga abebisa vie na nga na ba cicatrice ba tampon et longezanga nango tache na tampon échoué maman et pas non tu na nga mon cœur mon bébé maman mon chou chérie chouchou na voilà qui chasse ça na zo ka tero tu peux les tenter dis moi belé boy tu peux le maman na kozonga na yebikela bana na ba problème na kishasta na kina sena régler na mamba famille ba le wana ba ba nuire papa na nga na régler na bango et na continue na nga non sala nde na ozonga otika ngena nigio mingi OK kama vous en chouette accompagner na aéroport OK pourquoi pas merci ngana ini toige kotolingi ke makambo tango yosala ngai kinyama na tenir ke ya memangai po mwana na biso azozwa ngo lisano te aza kozwa ngo mpenza serie puis mwana na ngai aza blessé de guerre na ndenge nini awuti na makambo outi kozokisa ye pota monene na moto nakolinga te mwana na biso asala nini azoka tiso mbala ya mie yango lokola ntango nayokaki toza ikolo moko mama nazolala lisusu te mpo balobaka ndenge nini mpo atotambodi mokili mobimba
Derrière un grand homme, il y a une grande dame. Nyonso tuna vie toujours ça. Mobali malamu singeza na mwasi ya nini? Ya malamu. Yango tuye. Nani dollar ya kusaki ngaya rubi papa. Bajana baboti, bajaba bufere. Ngapi na zaru fere na kufera mwasi. Uza fef. Nani? Naza fleuve ndenge mwana nanga. Oh papa. Fleuve. Bon, tantine, quand ndenge papa lobi. Mwana makambo ya libala. Ya pe di série. Ya là tu vas couper bien la vie na ye. Alors to boy sous le comment que tanti gapoye sous to boy to ni makambo wana ti. Ya pe di série. Alors pour la ngai nan kambo lo bati. Ça se peut na bino, ça se peut na yaza fimo gentil, asa série. Comment les caraboyer? Asa fimo malam. Ti papa, biso to futelaka. Mais to sans le pas na biso. Suite à contenir la famille quand les allélaka. Il y a un autre temps qui est un autre temps qui c'est peut-être le foutre la côté. On a le cambolo de papa. Papa? Non, on n'a pas dit. Papa. Dollar la Zali. Oh, papa. Les gars, tonton, ah, papa. On a fait ça, ils ont raté. Tunakwenda tumone zibango za munene mpoka je ina kati malangwa zali lianga zali mboto azali. Tuka papa ngapi na zabu na yambaki za bino te. Na ko bino mo eloko popo melati. Bo melani. Bien mais la secret. Là ina ni secret. Pardon papa. Secret. Secret aussi papa. J secret. Voilà. Papa, na devons ba secret. Nazoya. C'est bon. Les jours où on est quoi, on a dans le hôtel là. On le loue accroché bien, tant que le boum là, on est sur le tour là. Et puis on est au latin, bon, on sort comme une victoire, ma place où on va rebeller. Faut le. Non. Suzanne Mboyo, na pitula mbani na Irlande. Bango batindela ngayo. Ngape Paul Nzita lutindela ngai. Moi là, on a prospère jubilé. Eh, on pour ça que tu es trop beau, man. Tu es ngelo, tu es ngelo. Il y a eu pressing ngai. Et ouais, moi ça on sous on fait la ngaya ya. Noni eh. Ni na. Yo ebiga ke grand frère sera zui akanisa aleki na.
Toton. Papa, laisse-le. Balwani po ya bambembe. Bango balobaki balwani biso tulamuki. Bango ne balwani po mbia ba bébé. Eh, valise. Nena oswa. Attends, j'ai changé les démarches. Ya no soya ya. Bon. Papa. Bon. Idiot. Green. Papa. Green. Papa. Non, Nazane. Oh, ya malemba ya ya. buba koketi bisika ozo kokenda oyibi te eza lokula ndenge ntango tozalaka bana na dibomo ya mama isika toyaka na mokili oyo toyibaka te oza kokenda otu koketi mwana na ngai lusambo kotika te ngai tate ni bino ndenge nasololaka ni bino ndenge yayi ni bino ayibi nayibi nzela ya mabe te kosambela oyiba nini yo natiki bango na maboko ni yo kukende ya falala kukende ya koketi na bonzi yango na maboko ni yo Maman bêtise là non. T'as dans la millière. Et puis donc t'as un bébé dans la telle ngana maman va. Il va comprendre. D'ailleurs mi kitoko. Maman bena lo baté. Maman est mon cœur bébé dans no yambile no yam. De la ta. Ça bien. Yo azoya la ligne. No kati. Ça va. Excusez tonton, on Lucas chéri nanga, nga mami c'est dans la photo. Il sait qu'elle a déjà annoncé là. C'est toi mon ça? Oui, non. Avec de la guitare solo. Non. Mami ça? C'est toi mami ça non? Oui. Non. Alors moi c'est tonton Peka. Oh Solana et tout le temps au téléphone à partir d'Europe. Quoi? C'est moi. C'est mec nanga yebi. Et ça linga bien. Ndena moni bolingo nanga. Ah nazui moi sa vie. Maman. Oyebi na quartier oyo. Ndenge yo yeboyi. Esili ba koloba efele ko tena quartier oyo. Pamba toza kitoko. Mama. Même soko landa nani. Mama toko talanda na ko bati. Bata quartier ba zo faire. Wana mutuka na yo? Ah non. C'est mec. Où est-ce que tu es là? Eh, ya somo ya somo. Ah, obikeko asiringa ma aisinga mambo ebele. Abinanga zela ya zoya. Soka ye aumeta zozwanga. Ngai papa, mbala poto kokosa mingi. Oyo lobalanga kino na zela yo ozoya ekoma o mekanone bimite ozongi lisusu. Okosanga ta 7 to utiliser nga obwa kisinga ozwi mususu. Oh, c'est sérieux, tu as $, et ça, ok, sérieux, bon, et $. Il y a un dollar. Et donc, il y a moi, centre, il y a un. Oh, et il y a un. Il y a un azaba pour moi, c'est ce qu'on a qui à côté de prison, mais belé. Est-ce que au cas Moussala, Abani Moussa, ils permettre que
ils ont permettre kaza azala siko zela nano wana ezali kambo libala eza libala pour comment intégrer pour autres ba ebise ka bala kambo pesa ka gu ndenga expliquer otuni ndenga za mama dollar ye moko na sana yebi nga bien depuis to tanga ba classe ebi bien ke nga mibali bagunu na linga yebi kabi au moins des ans basala peut-être yango bando mona motema ki dozo sala sala yo ke o sala bongo te peut-être au moins fait ko sala na ba er moko za réputation moko mabe au moins c'est que nzambe déjà yebaki eloko moko zo ya liboso na bombele écoute na sana bombi koloba te oui mais bele ba mona so moto sala bongo do ba mona kama moko moins sérieuse ba ba te ke er moko ezara façon ya koluka mbongo gabi sikolo na sola na yo libala ezali ko sakana ngo te libala ezalaka loko te o eza papier nazokoma soki nakomi mabe na kopasula na bandeli te libala eza vi ya motu mobimba donc osengage na motu moko boye tiliwa soki ye akufi liboso yo tikali soki okufi liboso ye atikali nde libala yango wana eza mabala lelo te omona bato babalani 2 jours 3 mois epanzani 4 mois 2 ans epanzani te libala nzambe asala yango mpona bongo te libala il faut oyebake mobali no alingaka nini mobali no nini te alingaka po bowumela na libala neti ndenge banansi kaungu bawumela na mabala na bango lelo papa edo akoma bien batiaki à l'aise yebisanga mwasi soki azotia à l'aise otia mobali à l'aise séparation ekokuta wapi mobali azalaka bebe oyoki nazoyebisa mobali aza bebe eloko nde ifo kanga matoi na yo bible elobi yango bien Marie aimait ta femme donc mobali nde ifo alinga yo yo siko femme soyez soumise donc kaka ndenge yo ozosoumettre ye nde bolingo yo opesi ye ocomprendre eleki na ngai nayebi na ngai oza tendre ochéri ye bien non ça est fort c'est ma mari va venir ça solo non ça est fort dans la tendresse dans la bien aligné quand on peut comme qu'on yebi que otiki ya étoile là wati na yeba te obligé ça na pena matala ko na pe mboka ngona sisa na yeba te ya lobla benga nga to sema mo belé to sole belé bana 0h 2h du matin to sola kara vraiment ada sérieux on dirait ada sérieux nande to sola nae ba petite MTV ba bébé tendance vas-y sale ba petite à Chelsea boye bisaye azape danger tedi ye tedi ozana mbanda Tonino Fernando l'imbattable ezande yo ba petit à couloir de Napoli Lipemba bébé Siko Gigil Siangani